Bonsoir chers compatriotes. Bonjour, réseau dépend na RE Bozolanda de Gonabino. Message vraiment ils apprennent mon kondiamboka. Fachi Béton. Mukwantombolo. Président wa lobaka mingi banda tongo tipo kwa sala ke logote. Président Mobimba koloba ozo sale logote. Omoni ndenge banda ba bombe bandi kokwea na Goma kune bomi batu. Kotisa de chambret. Betata bombe moko ya muke ya rapidi. Ya lance roquette beta mata na Rwanda e panza. Ozoko obeta te. Ozoko réunir des chambres en congrès te. Na président kuti ya Tanzanie aleki yo mwasi azozwa ba décision mbala moko tant likambo ko yazu ba décision. Kagame ye wana lakisho ke aza mobali abeti ba bombe bomi bakufi. Tala ndenge sécurité komi na mboka. Ba ADF batomboki bazoboma batu na ba biakato na ba wicha na ba mavivi bazoboma batu baokata ba mitu. Fachi Béton. Na yo moko na place ofandi na Kinshasa ozoko ko sécuriser ngote ba mobondo koto bazoboma batu kuluna insécurité. Yango eloko Kagame azo se plaindre. Baboto la biso mboka. Autant lobi ke Congo ezo appartenir na bango po nini ba Congolais toza ba lâche. Ba Congolais toni ko yemba miziki ko bina na koloba mingi. Na mabumu minene na choko. Toni ko sala eloko moko te po na mboka. Soko tali bien moko azana raison. Mu place ba institution fandi na Kinshasa wana bozoko ko sécuriser ngote. 5 ans bando fandi na pouvoir ya mande utoleka okoki ko silisa insécurité na Kinshasa te. Ibongo papa na Congo ndo okoka. Fachi Béton. Ngala yako peso conseil. Na banda yo kote la o mingi. Soko sali bien na kumisaka yo. Mais façon na mono komo kumbela makambo. Fachi Béton. Keba. Omoni Nord Kivu wana na Sud Kivu bazalendo bazomi pesa corps et âme. O lelo bakomi kozwa ba masasi, bazana ba hôpitaux, bazangi na ba beki, muta occupé bango azate. Bazwaka eloko te mawake no bundela mboka. Koko misango kop na hote Fachi. Koko misango kop na hote mukwantombolo. Société civile est alertée il y a 4 jours que ba Ougandais bazokota ebele. Bazalendo basengi bakende kolanda bango place bazokotela kotela na ba Rwandais. État major oya Goma wana baboyi. Donc on dirait comme ça l'affaire na bino donc bakotaka bobundaka. Vous remplissez les poches, n'est-ce pas? Bambongo ezokota ba otonisa diana ba poche. Fachi. Bakambaka mboka boy vraiment. Tina bana desa bakomi ko comprendre ko za na olukuta. Olobaka likambo salela kango te. Tala lelo ndenge ba juju ba mboka, ba krone fuati wana ya église nzambe malamu IDPS yo pasteur na bango, ba lelo ba monani te. Ba monani te na ba YouTube. Mukwantombolo. Soko zui ba décision o ya makasi te. Okozala humilié na façon moko. En tout cas, na parti de PC ekolimwa. Na ebite Vétienne. Vétienne. Na ebite. Soki vraiment makambo pena via laksa ki onde yango ozo salawa. Excellence. Kagame alakiso kaza mobali. Mais yo ozoko kate attaquer Rwanda, inquiéter Rwanda, rien ozoko kate. Bokomi ko bata malasima Burundi Burundi faut attaquer pour sécuriser mboka na te. Burundi azala ba problème na ye. Topekisio awa ko benga Sadek te. Oyo kite obengi ka Sadek ye. Donc si on comprend bien,
eza ba jeune na yo ozolinga obendaka ba makambo obenda ba makambo ka nde na lobaka nazo yebisa toujours opinion nationale ke ozobenda ba makambo du genre ke senga pe ekoka oke na yo ozobendi bala ngunda kitoko na Belgique posé ozongela so ba pizza te po wana o continue makambo susu président ninyo azoko kozwa ba décision te bato bazokufa Fachi Beton, tika na ibisa yo. Makambo ezoleka récemment na este kuna. Bato bakomi ko raisonner yo. Pays baka ke bazale nduka soki bazuka décision kaka ba lâcher yo zate. Ozate. Bazale ndu soki bazobunda, ule bazala na puya aérien ezalaka te. Soki bazobunda tele ba vieux ke soki no bombarder ba cible moko boye ezana mutu na makolo. Bozo bombardaka butu moyi mais ennemi azo poussa na kaka. Tala Uganda. Bosali soki ba accord na bino militaire ke boko banda Uganda armée ougandaise et ko appuyer FARDC pour la contraquer ba ADF. Mais situation est s'empirer encore. Uganda bombi position na été azo soutenir Rwanda. Mais jusque là ofandi kaka nie atako lo bateke ba troupe wana ba yeko bunda na Congo wana ba FARDC pour na kotake ba ADF bazonga. Ofandi kaka nie otanga ka Rwanda. Opometaki na top Congo soki kaka bal moko me ba beti ba bombo batu bakufi. Réunir des chambres ozobanga ba américain. Sala ba accord na ba russe na ba chinois ozo sala te ofandi kaka. Fachi. Oyo bako sala yo batu wana muko bakozwa couloir. Na ebita musu mukolo wana nde ta musu mukolo wana ndo ondima, ta musu mukolo wana ta musu kozwa boule. Pona ba toucher membre na ya famille te, ba toucher yo moko na te, ba toucher koko na ote. Po bato bazo kufa kuna ba nyama. O président Motino Ninyo. To pesi yo mandat mususu obandi kaka babuzo bana wana ko tire makambo. Babi sadeka ya te pesa ba bazalendu manduki. Longola ba Uganda bazonga. Zwa groupe muso bazalendu babanda ko traquer ba ADF po bango ba yebi terrain bien. Donc ça ba Uganda po Uganda zo soutenir Rwanda. Rien. Le Tundula vient le Tongs afani na e calme azo lobelo ko mon côté. Bato bazo continuer ko kufa. Insécurité comme sous ya makasi kolobate. Mais to komi komi tuna même bazalendu na front ba komi komi tuna est-ce que position na yo komi koyeba na soutien muko atombolo tika na episo bana este baza bato bo manipulaka na Kinshasa te ba yoka ba musique bana tongo tipoko bana este ba yebi politique pe baza ba guerrier o mboka nini o président zuko kozwa ba mesure te bato bazo kufa chaque jour. C'est que est-ce qu'on a kaka elongwa na Congo pour la moni ke soki elongwe bato ba ofanda calme. Muninga na zo fudo ke boza incapable ya ko sécuriser mboka. Et puis ya solo po même na kini wana zoko ko sécuriser ngote. Kotindela biso ka ba généraux moko po ba mito sala kate ba traite. Ba ebisio kanga bango fusiller bango. Yo pasteur Nzambe malamu. Mais oyo se prépara mais Nzamba sunga okaka. Po to ando lingelo kwa mabeko melote mais tellement que ozo kate mais Nzamba sunga okaka. Soko biki ta mususu ozo ba décision qui s'impose. O président Motino Ninyo ba lanterne makambo eleki. Ok, ozo ba sadek na yo babandi ko compliquer makambo to ko bunda te. Nini. Ba komi ko intimider bango na États-Unis. Kende pa ya Russie ozo kende pete ofal to yebe loko yo lingite c'est que yo komi ko se remplir ba poche mamba bitumba et komi kopu na yo père moko bona kuzu o sala ka mwala comme ça tangu yo odie na yo ngunda kitoko to lembi façon na yo ya kokumbela makambo
bazalendo pe baza bangamba na yo te oyo bandotia bango bapambo na yo kuna liboso po bino bofandaka bosala bapolitike na bino. Et puis lelo este wana mboka soki elongwe este nyonso bazwi barécupere ba este wana nyonso ya mboka kobanda kuna okatanga ti koto yo kasi kongwane kozaswe elongoni okobanda ovimba lisusu boolobake boza na mbongo oza na minere bakolo minere bazobunda na front kuna bazobuka na bamakolo toyoki baza na bahopito kuna ozokipe bango te bazobeta babombe yo beta ta bombe bongo mpe na Rwanda eloko moko te ozobanga baaméricain basi babangi so ale baconseiller baza pembeni monsieur le président si tu fais ceci omoni puis tozalaki na posa ya bapanicard te bafaible te lokola yo. Ah, Jean-Pierre Bemba nayebi te Gombo soki mpe nazalaki na masolo nayebi te Baimoto to Mbusa Nyamwesi muzee mpe bana este bavote yo mingi me ndenge ozotika bango bazokufa mikolo nyonso fati bakoya koyina yo epuis soki babalukeli yo esili ta mosu okodirige kaka bakongo wana na bandundu otikalaka bakote wana o président motindo nini oyo bayebise boyeboye te sala boye te Uganda lati face na ye bofandi nie ti sikoyo ate eloko moko te réaction te bazwi bamboka bazwi baruba ya kuna bakote ya bamini nyonso wana basi babotolaki yango depuis jeudi bofandi nie silence radio baaméricain basi baintimide yo ofandi Rwanda beti babombe lelo ekwei bato bakufi réagir te kote ça deux chambres en congrès il faut erimo pe boye misala elokaka maloba na ebele partout basi bayebi yo ke président nalobaka trop lokola bamusicien o makambo nini vraiment oyo ozosala ozowelisa kala baaméricain balingi yo te badémocrate balingi yo te balingi makambo na yo te me yo ozowelisa mawelisi ata bale moko bapesi yo te kende pa richi oprotege mboka olingi pe osala eloko moko te tozomona clair te. En tout cas soki babotoli bamboka nyonso okozala président moko de la honte banda Congo ebanda epokoya kobebisaka biso parti oyo Etienne Tshisekedi abundi panda bambula ebele vi azalaki radical vi azalaki azosala makambo ozomona boye azoloba clair bato bazoyiba okangaka te batraître na armée pendemo ozokotisa bango kuna fusiller bango cour martial ozosala eloko te paster ya Nzambe malamu me mokolo bakozwa yo na couloir ya muze kuto ya moke ya muze eza moke po yo tozomona neti ke oza batro siri na bamakambo na yo moko boye yo okomprendre nanu barwandais bien te donc oyebi nanu mpena motusi bien te po olekiseli bato 5 ans bapesi yo lisusu 5 ans olingi bando yo olekisela biso su ba o président motino nino ata président mwasi ya Tanzania azwi bamesure Burundi kutu mbala moko moni atelemi abandi koloba dake azo atake malgré azozwa bapression ya États-Unis yo komokumbela makambo yango ndike bave jango nde ezalaki na kala beti bambrie donc na kote de chambre na Congo eza makambo ya miziki te eza makambo ya mboka mokwa ntombolo lamuka te bana ese déjà bakomi kobule yo turo oyo ekozalaka ndenge wana bu babwakisi yo banande bazwi kote na bango bakati kote kuna bazwi kote na bango bakati ale Congo kuna botikala bato ya koloba mingi kuna na bakini kuna bobetaka bamiziki po erimo mpe mboka yango ndenge mpe eleki gayare bozokoka mpe kosécurize yango te eloko batusi baoloba kuna na otan yango wana baoloba yango na Nations Unies incapable. Et puis c'est vrai place institution no se fandi bato bazo kimga na babitunga na mutu na bamusi na mutu place institution fandi na Kinshasa kuluna na ba gouverneur moko boso otale longi na ye ese longi ndire ya donc on dirait diabolo akiti
Mboka moko asalité ozoko kolongola été ozoko sanctionner été. Ba miyibi bazotamala bango calmement Roubero akouta kuna aye akiti na Kinshasa basali ba complot na bango azongi okomona sikoyo ba poli twana IDPS ba clonifote balika TV basali boye Roubero ayaki basangane boye parti moko ya lamentation atakutu lamentation à Jérémie et ezalaka boye na Bible ba pleurnicheur ba panicard so oyebi osali eloko te me olingaki ozwa su pouvoir mpo ya nini tozobetisa yo mbela soko continue kaka na baje na yo oyo tokofungola osu te mais makambo deja eza en téléchargement lokola yo ozolinga oyoka te makambo eza en téléchargement okobunga te o président motino nini oboye tobengo na kombo nini matamasi yo bien nini o président nini ya ndenge nini o penza koloba trop moninga ye wana beti babomba azoloba ke yaka bobunda okoti obatami kimia oloba eloko te me bato bazoda ye koya susu te oleka su na ba TV oyo banda olobela bato bamakambo ezanga ntina basi intimide yo obatami bazoyebi biso na baconseiller elbo mwasi na désolé komona so sel boy olingaki ozala président mpona nini falo tikela ba Jean Pierre bambusa nyamwesi ozobomisa bana bato bazalendu bazopesa mipesi kore ya bazwa eloko te bana bato bazokufa me bato siko ozopesa bateni bagénéraux wana batraître bazoya kobomisa bana bato ozosala bango mpe eloko te mpe bayebi ke ntango bakobeta okala te awa bakobima na bango na baprison yo ye na pouvoir okomi pasteur yo oboma mutu te okosala nini te kasi zela oyo ezose préparame tokoloba lisusu te mpo yo ozoyoka te zela me kosakana nde na bazalendu te bazalendu baza bapambu na yo te bazalendu baza bapatriote babipesi kora ya mpona kodefendre mboka mais soki bokomi osala bango banko à travers bagénéraux wana bacorrompu oyo osalaka bango eloko te mpo bayebi kozala no mbwa kopala bokobunga rumba te soki osala mato ya koyoka te etali yo matamasi